Batata, bamama, bandeko, kati na kolo, mbote, mbote, mbote lisusu, matondo, yenge, yenge, bana vuluzi, bana papa Semoki Mbangu, Nzambe ya pungu, Nzambe alola, abatela bino, apesa bino mingi. Na komba tata, pe ya mwana, pe le mosantu. Na ye lelo, kobeta lisolo mokie comme précision pour na bo comprendre pour na bo yeba réalité nalobaki na nzela na ngai na staff a tracy soki moto ayei na koatake ye parce que eza bitumba moko lelo soki makambo ekomi boye ezali faute ya tracy moko azangaki sagesse azangaki intelligence ya komema makambo oyo akotisi papa na bango na erreur akomosimbisa papa na bango batouche papa na bango mpe falaza na bomoto na sagesse ya kokumbela makambo yango ya kumbela yango na bulu yeke akumbeli yango na kozanga koyeba tala sor. Parce que ceux qui vraiment basé na besoin na ngai ou bien basé na poste to sur la taque bandimi et le bas papa diangenda mon dit ma même akabatu na justice te mon dit ma funda akabatu te la raison pour laquelle papa Zako a modifié ma kambe belé na kat église et pas papa Zako atoyibi le papa akotinda bata anerbe akanga yo bakosambisa yo babomisa yo bamena ovidie tala lokola papa na biso Mendes awuti kokufa bakundi deja ça fait ba une semaine Mendes asalaka nini aye koswa na papa Simon Kimbangu na kam na centre bato bayebi histoire bayebi mabe na ezalaki ke babimisi ye aye kograte fenetre ya chaise spirituelle place abebisaki yango wana papa Simon Kimbangu okograte fenetre te papa eratali bwa amoni Mendes papa asepelaki te ainforme mokonzi ya sekurité papa Zako yo papa Zako bamoni yo omoni ke moto agafe papa okosala nini pesa bango na maboko ya lingomba basambisa ye bapesa suspension lokola bandimi po papa Simon Kimbangu alobaka yango akokufa na mbeli ti na poison ti na munduki te po mona ke yo papa Zako okotaka duti mingi mingi epai ya papa Simon Kimbangu soko lelo komo belabela mingi mingi oke Turki oke Dubai komi traite soko falo ki na kamba papa Simon traite yo ti moko boye outya papa Simon à côté pour nous jouer traitement na mikila poto yola bake kozanga koyeba eza liwa ndambo lokola mwasi na yo abongisi ba bijou il fallait ya pa na yo oza makila Kimbangu oluka solution mais akepa banganga donc pour mona ke yo papa Zako eloko motuya oyo ezalaka nango na ebandeli obongisa yango parce que Satan oyo biso tolukaka oyo mokili eyebi te nzoka nde obotama deja na famille ya papa Simon Kimbangu yo général olingaki opesa makambo na niveau église basambisa mwana bato mopese na ane ya balesi ye poison batortie plus de une année bata ane babengisi babiki 100 mètres na makambo ya église mais relation ya papa Simon Mendes na ye oyebi te ye Mendes ayaki mokolana mpo na kati moko boye na papa Simon yo oyebi te donc ozalaka mpona koetouffe so trace ya kokontini kaka kosimbisa otouche mais ozo comprendre kaka te mpo nini okoti makambo ya tracy bien te nayebaki un jour makambo yango ekoma boye mpo na bandeki koinvite bino tokoma na baniveau mpo nayebaki naza na babombe na bachargeur so na beti ekeningisa mokili mpo nazalaki sire na ngai combien de fois on a tracé Bolim, j'attaque mon tour.
ata ki fidèle ki mbangiste, ata ki mwana ya papa, bo limbi se leki nyonso. Eza tika, merci, limbi sanga, e leki nyonso. Plus de 4 fois la série tracé na musika, yaya, tiana se, nana moutou na yo. Rezonne ta li ka moko, na zonga na, na baji na ote, men, na sa la vi nanga. Langa jine kaka nyama tu fizo baba oka nga yo. Nyama tu fizo baba oka nga yo. Nangola soki nga na da tracé, nangola soki kongo ya biso. Wala maloba tracé. Biso tuzana na famille apasi. Nga mwona bimisa moutou na famille. Ah! Na kenga na réseaux sociaux. Bata mokili bako yo kena mawa. Bape sanga ikom. Maboko. Epo susu. L'état mona. Yona kene na niveau ya réseaux sociaux. L'état konga protége nga ti. Na kasu na kinte. Eta yipo na makambwana. Me mama nana. Azaki men place ya revanche a Jomas. Baluka kimia. Baluka kimia te. Shiko lelo nde bako baluka kimia. Batata ba mama. Eloko na yeli vraiment awa. Ko yebi sabino. Trasi. Akomotize batu ya staff na ye baba ndako ya okote la ye baba ndako finganga ndoki zoba nako kufa bako bwake langa bambasu bako bomangai nga na oseka na seki makasi trasi uza nzambe te okotila pe uza nzambe te na baki yango bia uza nzambe te okotila pe uza nzambe te détournement oyo sa na kati ya bongolo bongolo wana oyo oza rete banane basaki yango yo zalako botamaka lokola mbabu kaka moko azali noki mbangiso coach kimbangiste kibisa ya kufi ngana o travailler na komo former mbabu pour remplacer kibisi pour travailler biso mbale yo ebisanga nini oyo ebisanga bien ke vani mbabu Dans la confiance, na été, yina jira kaye kaka, poto beta bale, ako kote na kare, nangata yiba makabu, nangaza li banda masolo. Yangomo ki mbabu yo, naba diver nyonso oto sala sala na trasi, to tikala ko benga yo te, to bwa kisa yo, paske zaki odre ya trasi, to tiyo zala ka bongo, trasi a eti zaro kaka pobo beta babale, ota ki ba pomadi po yibi makama bale, mena kate indusa, ozate, Loba po na lobi boye, a olinga suko wala kisho bo la mo bo lingwa linga kayo. Peti na ngambabu, o lobi mingi na seki yo. Na kotika la koloba na o ite o tepe bitumba oyo. Eza ya yote, o ebi trasi kole kangate. Na sali sekirite pa na bangu na umeli. Ipa pa papa simo do, mesaj na ngeza pa na yo. Oke, nandaka nganga. Oke, nukusabi sala sala. O mwona nga ite, menga shwa mina kende, na mwona yo na mwona yo, puma kila nga, eze ya mama ki pavita, tuza nivou moko ti na nivou ya spiritualite, oza mwokie, oza mwana. Do di ku, jwambo nga bongolo lia, bati la famina yo, trasi alingaka yo te, ako tika ko linga yo te, ako leksa yo, nenga leksa kibisi. Do di ku, batata ba mama na yeli bino, kota li sabino ba parametre, ba leza kote, onje kameni timbola, Azaki pi vye na ngayi, na wapese ba matye, ndeni ya kotaki papa zako, sistem na ye, me bo bona ki bino mwaka lengi na TV, abando kumusene ba trasi, abando kumusene ba po, abando kumusene ye susu, bata braza etu, po ya ni ba pesi mbongo. Oh, mi yuza mwotu na nga, vye na ngayi, na pesi wa matye, do likwa ba 500, yu mwana poto mwimba, uzwa mvye trasi, kompleks, o suka, bolo le pena suka zo ba penza. Oza pe non kimbangiste, do li nga kaba choka. Makamba religion kimbangiste, iza makamba miziki teo kamenti mbola ndongo kumisa ba wera, ba jimi, ba kofi, tende kaka na makamba ya miziki, oza makamba religion. Trasi, ako tika lako bongi sote na vi, aza manipile, so asalele, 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 afibi, fibi, apu atiki yo. Yoyom to obima, mwena potu ya zoba, ya bolole, ya kizengi. Paske bana pote bele, bako osala makamba yo salite. Do, diku, Batata ba mama, les choses les plus importantes, c'est que biso ba jende to lamoki, et sale biso bien, to lamoka kaka bongo, to loba mingi te, to osi la papa Simon le 8, asa makamuna yende nga lobaki, mais biso pe, to zana posa pe, to sa pe ba analyse,
y a retouché Bablo à Mickey Mickey ne se foutait pas mon coco Jean Manika Paul ba kufara ndenge nini ba makambo ya grave wana to tigre la papa chez moi j'irai biso mais déjà tout le baki tout le papa à côté atika pouvoir na ye ou a joie qui a moïbi à 23 ans a sa leur mort dans quatre église merde la merde ba do kufa to me dit pourquoi le mbongo zo yibama Tachipi a détourné grand bon na bongolo plus de 450 000 $ moyibi. Normalement fallait ba kangaye, il faut ba kanga Ovid ou asi makambongo, il faut ba kanga Tracy, il faut ba kanga ba ta sécurité ba sambisa bango. Mais tellement j'ai moi na papa, papa j'aura bengi ba tu ba kilo sa banquette. Ma wa trop. Déjà er mbong bougi na bongolo. Il faut université kanga ma deux jours ba sa banquette, si ba redécouvrir moto. Mais ba yibi mbongo. Na tongo yo trashoyé na ba mettre chez bossa banquette bossa ba ventirier pour mon gars qui mbongo na boyi ba ko mokosi la wata ba ko mokosi bana ba tu makambo eza bien té et pour choba tata ba mama ba ko likambo se kisangai e se kisabino trashi a publié image moko to vandaka na ye ndé na yebisa ibino na ba audio ndé na yebisa ibino na ba vidéo Abandako joua biso ko loue ba appartement em sou 3 chambres sa de be cuisine ati ba sa ndumba to utala ba porno to zomela ba masanga poye alinga ka bongo alinga mingi mingi makama mokili makama nzambe ezate egeti a po salate asambe la kapete ka kolia kolala mbongo eglise kolia makama bele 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 Sikoyo, po amonike nga na zolo baba verite, na batu mshushu baba bimbi bazo take bango, ajwe siko image oyo, tozalike biso nyo suna ye pasi na kati, bakale kaka place nga ina vani na ota la film wana, ya buzoba, baji ba pibliye. Asiko ba pibliye po na nini? Eya baki mbagi se bako mwona, ba mwona siko komisyon di na sali yango lelo, ube na za mutwe ya makambu wana. Menga dija ina zolo babo, izade ako tubele mbimba. Ngai trashi ato publie ba photo na ngai ya mitakala obe na otala ba porno oui na za mondimi na ko sala yango te na sala ki yango parce que na za na système na bino bo bando ko imposer biso rythme na bino mais na komi deja nzambe na ko sa chuberer wana te mais yo trashi oko tambola lokola biso te oko sa pe lokola biso te pose na kati ya famille sain do fo image na yo et pe sa image moko boke oza vraiment na spiritualité makasi oko sa berer o tu o salaka te donc c'est à dire bah tout bazar vraiment la posa bah mon attention à vendre bon entre pour non pour élever les bangs le côté nazar fidèle qui m'bangiste nazar mon dieu mais simple yonde ceux qui par exemple les longs gars vani bâtir mutagala les gars dans réseaux sociaux bâtir mutagala par exemple il y a moi la caméra ou bien la caméra peut-être bah tout bazar la mine la caméra ou bien bazar la moi la caméra pour bangs bazar un filia bazar bah batambong mais gars ici qu'on vani Ote par exemple notre là-bas pour nous. Au montrer que ils ont bloqué aujourd'hui l'actualité tellement au fini bah Kimbangi c'est bah Zoba Tilelo bah Kimbangi c'est bah Lucky yo c'est un bolim bici au lingo c'est un bolim bici là orgueil tati tu voulais que tu papa n'a bien la maman mais bah c'est un bolim bici bah c'est un bolim bici mais papa le France a cinq le bolim bici t'as la sagesse à papa attends bah tu m'as chuchoté mon nom mabé mais à cela qui attaque papa mais ma bolimbisi sho ba osenga na moto lo ba peut-être a kufito osenga na moto bolimbisi mais elle aux envie il fallait yo moko na tracho senga bakimbangi se bolimbisi na oyo sali bakimbangi se mo sali yango te teti lulendo fanta po na yo da superer a batnyo chemin aussi ba photo na ngai na ba video o publier nga déjà na la ta kilote face et monani bo sambusa nga déjà sho o sho na va notre la pono et lo bakimbangi se lokota Ese baki mangisa baza apo selo kwana. Baki mangisa baza apo sa yotra si demisyoni na bongolo. O yibi mbongo tro o detone mbongo a bongolo mo yibi. Baza na apo sa papa na minwa tika buzo ba osa na kat eglise. Change meza la. Yako mouni le wijye. To o sepla po papa simon yibi mbongo. Deja apes si biso gu ya lengi. To o tan denga rome ma biso likolo. Do se sa. Do ako infele plis. Baki mangisa. Boli mbisa ngayi. Nande na tembula ki bente yi. Na mishu na bino, boli mbisa ngayi, na ndenge tukasa manipila kibiso, tuzangaya kuyeba.
bata 26 boza ba papa na biso bata 3 égale 1 baza ba papa na biso tozong sa bolingo tozong sa kimbangi sa ne zalaki ngai na baki na simba tracy na zaka ka ba olembanga tandis que droit na nga na lobaki na bino passeport na bo pese ki te individu lokola la yo tracy o mesana ko zonsa ba via bato sima motoki na nga na bundana na vie yo liango o liango te okozong sa passeport na ngai lobanga ngai vanité lobanga ngai koka ya mama ki pa vita te si mama ki pa vita lobaka pona koya ya papa sima ki mbangu soit lobaka ngote lobanga ite do tracy okozong sa passeport na ngai ozomona do di coup batata ba mama mbote place bozali bo panza audio oyo tracy ko muluka montage kotinda basi na Facebook batinda nga ba demande pona kuwe na ba jida trap batu ba finga nga na répondre pour salir ngai na ba gauche droite na zo yeba ye ba chez na ye mais okoka ngai te nga na zakara touche na bande merci na bino merci na bino tracy zongi sambonga bongolo tika kolata batu ba serveur batu ya bongolo basi ba bongolo ba kuyiba mbongolo te basi ba bongolo ba kota ka chaque jour ba beko ko kenga l'église yo pesa ba honte different ba mona ka pasi di ku ko mo kosha ba serveur batu makampola nini mutema mabe bongo oyibi mbongo na pete na facilité sikolo loza bien plus de $450,000 et c'est belé papa olingi nzambe te.